Mwana oyo ya mwasi alamuki, aye na sala, akuti mama na ye na mutu mosusu balali. Elekeli mwana, mwana aleki, atali bango, atali bango, alobi: "Eh, nakosala nini mpena? Mama oyo, makambo nini azosala oyo vraiment? Oyo papa te." Mwana ye azwi telefone na mama, azwi kaka telefone ya mama malembe na maboko, afungoli telefone. Telefone ezofungwama te. Telefone ava efungwama, eza kaka baempreinte ya mama na bango, elongi ya mama na bango. Kozala na mwana mayele boye eza ngolu, eza ngolu. Azwi telefone, atie na elongi ya mama na bango, ebloquer, eboyi kofungola. Abandeli lisusu, azwi lisusu, atie code, atie lisusu elongi ya mama, foto efungwami, telefone efungwami. Mwana azwi, abengi kaka limero ya papa na bango, ebandi kosonner. Azwi, atiki yango na kiti po ete ateyindeli ye makambo azosala. Papa na ye ayeba déjà ke mama na ye atambolaka mabe. Bana ebele bazobebisa éducation na bango à cause ya biso bapa.